bien sepela comme opesa ngai. Opesa bena Chico Mangobo Zoba Zoba. Uyebi ujana région. Ngata ngone potio, yo sa mone moko sa mone makambo Na potio. Na koti na maternité. Ojua siko sa uliana liboma mama. Wansu na liboma mama. Yo fuli ngamba ka politique mingi. Ngamba politique mingi. Wana maternité na ye, yo na liboma mama ne bino. Oza ulela nini? Palu. Mon fa jara muta palu. Ah bon? Petitika yo makamte. Papa yango pe ninga papa na wa uto kufa papa Kizengi. Papa Kizengi la père na fort. Tika. Uyebi kambuja na mboko yo. Uyebi tika na nyebiso mwana ngai. Lobi ngana kandeki na. Uyebi Willens kulaka Willens. Prince fodi batongati. Uyebi tankaka toi chinois kiti wana tina ja uyebi shot bet un mois bat na veni baza kubimate. Ah bon? Baza uyese ba chinois bulongwa bulingo ba chinois balinga batonga Prince. Yako yonga ni jana bide. Ngana ngaka yumwana ngai. Encore pango yo tukumeri. Tukusha pe moyen moko na pango. Encore tukumeri ya watu toujours pango tungumbi tina poche. Bonne idée papa. Bonne idée papa no bana pesa nango. Ngaja mtabata. Yosa mwana. Lobi ngana kele tete. Bandu mo baza ubela ngapanga ngobo tumela. Na bite na sana mbongo. Encore ngana sa mtambongo. Fona la sebange papa saka mtenini ya mbongo. Chika na teri ndumba. Na ibu sa kombia pama ngobo juza kata. Fobu mele bloke kokene bino. Na nduma moko 2 paquets de match. Papa obi balela ko fora. Mais papa, il faut bien ubumela tanduma moko te papa. Obi yo saba shino ka yo moko. Yo fuye ba masolo. Ngaja papa. Ngana kula kela oyo uli a 2 fois par journée ngai. Papa ça papa mais tout partage ka tout ka bola rat. Ah papa wana be fou. Ngalo mmebili banga ngai yo. Ah bon? Yo ngai. Takumeka te petit. Papa yo bagi 1 plus 1 égale 1. Ngana yo toze loko moko. Siko pourquoi ko musama? 1 plus 1 égale combien? Égale 1. Petit keba. Oh. Wana baloba moi sina mbali. Ngana toze loko moko. Siko pourquoi osama ramna ningi no? 1 plus 1 égale 1 papa. À chaque fois. Ba biscuit. Nana te en fait. Ba biscuit te fuza le bien. Ngana tuza usa ba biscuit te. Fulo ba entre tout so uvani kaka ba biscuit. Pas tuza mi balé. Uvana ba kit tuza mi balé. S'il te plaît papa. Kebanga yamba suka pe mbana. Olobane. Ah bon? Pour vivre boisanga te. Pour papa sala boisanga te. Yo. Sera bimite boliati. Ah, papa comment moi loba? C'est là papa. Tu sais non, c'est là non. Oh. Bien so ba ngate. Ah, ponga lia. Ezene. Yeti. Papa prêt tout. Après il faut y aller. Bon monsieur vous so bébé tama awe zalga yo. Ponga lia. Ye. Papa prêt tu vas payer sa valeur. Tu vas payer sa valeur. Qu'est-ce qui valeur? Oku soyez benda sa bo letse bila mama tongela ngo pie valeur. Na pese valeur. Parce que ndabi ni wana. Papa nana tenter non bi faire bopinga dans. Oni okene wa. Papa na kiko moya show. Bazo benga binganga déjà. Baza kubanga kuluna viricité. Petit soke jouer awa ngana lo bakana ndaku nanga bu komete. Papa. Ezo ngandeni. Papa ongo tika bima. Au kende te. Ebula nanga yewe. Ebula. Ndumba. Papa, non tu sais qui ndumba. Tu sais si ça moment tout na uteka au balo bango na français tu vas finir les commerces tout à vendre. Toi. Papa biema on la tete kindumba. Ndumba. Te bo benga ndumba. C'est la bon baza aussi ma bible na lipeka balata kaningini. Boso bongo na kashoye. Amona kwa bosse distraire na tempête. Papa na mbongo tikela binote. Okene sikate. Ko poser na ngaso na ye na za mbongo tikela binote. Betina ngai sila nozakani. Ngana vino te. Papa no ye. Adebini. Papa adeni ngedi mala. Je vais dire nini. Siko so na za mbongo tikela binote na sani. Na binote ni 50 francs na mbongo tikela. Gagner. Na ebite. Umoni ndenge jase. Aiteka Yesu. Ndenge yo buteki ngo gagner kene usala cop. Pesa synonyme na teka na loko te na teka bino po na zani loko mais ba limbisi ndema hapo na susi na wa na pesa bino na ni lote kanina yuka kende petit ebe kukomba kusale tena bige fufu na bomba ki mduli yangu petit ne jene mawa ya papa lobi ngai jene mawa na lali na lote na kacha ndoto na lota dishushu na bandi kulota na shutuka boy jariki na ndoto nje makampeti sabari kamtenga nje ide uyebi machine nge oyo utambula kana yimba pamba oyo jariki longi mabelo kole no linuke dingwa sukole ni makolo liboka liboka voilà oyo ba liboka sava ayebisa inga ajena ba conseil fa pesa nga ngande za tuzo kende indi tipa liboka wo toto na liboka sana conseil nini aza kupesa biso voilà
Tosha na tia tu betel pe masola mwana. Bon dit papa. Encore di poka jaki soda. Kamte. Abali kamte kanga baketi. Na jawo so na point. OK papa, na. Peto ngana ye. So pindi ba joka mwana penzo zwi mwana. Ungumbi mwana. Mwana penza. Mkoleza na kusale loko mabe. Ba ta veni ba uluki sangai. Na kukanga penza mwana na lieshe malewa. Uluki sangai. Ba jela na kusale loko mabe. Grosso liboka. Hein? Tika papa. Nini? Webi ke bikolo na ya miloko moko boye. Yesala ga ko ena biloko. Mukolo na utuku yena biloko wa tufunda be sole pona. Biloko wana te yo ke loko yo. Biloko nini? Basi Na hivi basi ba mama. Basi nini ba mama? Basi aya. Basi ba mamu. Mibali batatu. Basi baya sisi. Ya foti na hotel. Mibali baya Ya foti sisi. na hotel. Baba wana dede. Basi yango ba nani. Basi yango ba mamu. Yondo salaka soki tempo na imati mutu epasuka kana moya 12. Oyibi iloko moko na zubi sabino mboka ibongi ate mboka eza mabeme mboka ibongi. Lobi na tambodi. Ti, tamoko na betila. President maboko tamoko. Mboka ibongi lobi bakange 3 miyibi. Na 3 miyibi wana batusa misa miyibi na miyibi selo loko yibila ki yango kukende prison. Prison. Bazwe muyiba liboso bayibi se yo yibaki nini o mukontinga ndenge na sabo na yibaki kaka sardine moko tunie sardine moko eza na kombe misuni na kati o mukonzi eza na 5 misuni yo kusala 5 na prison baye kutuna mutu amibale yo yibaki nini mutu amibale lobinga na yibaki plateau moko ya maki kota ya combien 50 yo 50 na prison sio tango bazotuna mutu amisatu tango sikoyo bazotuna mutu wana misatu ya mibale du seka quelle bonne chance yo ko kuseka mutu misatu pona nini ali mukonzi oya liboso yibaki sardine oya mibalenga na yibaki plateau ya maki mais oya troisième yibaki saki ya loso kontene na bikolo to nini prison ko sala ya combien des heures ya kozate ya 3000 ans mboka ibongi ndenge buzumela boy so ke kusala yoma iba prison na ye comme le loko yibili mitadi yo Siko biso bata ba diamba bo. Oui. Siko prison biso ezani. Ya bali. Oka ulia madesu abatu. Uyebi ngote ba konte ba mbuma madesu. Uyoka te. Desu na desu izana pri na ngo uyoka. Kaka mwetu hivi yo. Eko ma ulembi na ngamo kusi na zo. Yo, siko wana. Bango. Yo, usubiri mabo. Pagalibo. Yo, Tala, liboka, ebola nane juye tete déjà bimiselo nga virus. Fata ngo kuzoyo. E ba ya menga katiamo Tala, seko. Mwana ya selo ngilokola uyebe papa. Papa. Eza bola te, eza goro virus. Okuboma mutameli na ludiamba bie tako midesha ukale botaka kumele diamba bie. Uyibi. Na dinga diamba ngando. Moni, makama ngai na papa na merike. Yo meri. Yonde mukoma. Yonde kana ni kwa jana mashoro mongo. Secret familial. Yo be vando kata ko. Kamune. Na bene katika mwezi wo benga na mama na kufi. Bisous Anthony. Biso bata diamba to sana ngo makasi. Sawa sisi wa pesa avec bisous. Pesa avec. Iboka simanga muteme dinge kweya. Papa. Muteme kweya kati. Eza muteme Peter ko mkua makoso. Papa comment faut ça répéter? Yene hapo ani. Lokona pinetre. Mangobo. Iboka. Uyibi na nganda nanga oyo na kubuma okaka pona yo. Na chali nini liboka. Kena kuboma nganda na pona yo. Ko pa na ba ko mo ngote ta ka lo na ngande sabu. O ga ta mo wa te so bo mi ona ko mandeni.
soki na koboma ngo na koboma mpona ye à travers des autres nango supporter des autres otenga liboka c'est quoi ça papa liboka tinde toyaka awa parce que tobiki nganda na yo musuku ezalaka toyebi musuku basoda bakotaka te soki musuku awa ezalaka te mponga monde ezalaka soda na ta falama bon soda esandio nasala na commune na biso nakanga commune coin ti coin oyo uleka na bomi ye nde babangaka lupango emuna Eh papa. Félix aza na problème. Eh papa li. Problème omoni. Eh papa liboka. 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 Ekumela. Liboka. Liboka. Okumema ngambo elonga mutu lokola mungulu meriene nganga lisusu. Ekumela. Yibi balubi yamba mutu nyonso. Ekoko. Ekoko. Liboka za kwa. Do ye alinga mutu nyonso. Ata mto boya te. Paloni mabelo kwa mulanga bilo paloni ama. Eh papa. Etala. Benjire. Tala liboka. Eh papa. Hela na. mais ça calme ko na wala tso likala Nikamneye nangwa waliboka. Tujane makambo. Uyebi mwana nanga acha kumangenga respect. Wapo ebusanya bozu. Ya mwasi. Ya unga liboka na lobaka. Ya unga na lobaka. Atene meridia mandengini na koji kubosha na teke ibenga beta na kinisa. Uyebi liboke. Liboka. Mango bana. Atene meridia mandengini na koji kubosha na teke ibenga beta na kinisa. Nani? Ibenga beta na kinisa ata flora binga na mona ngai na mona machuana. Abeta na DSMP na Ibenge wani DSMP beta bedenga ni esko na kinisa benga ke DSMP. Solomo epole. Na lobi Uyobi sangotawa. Mais on linga kolela. Uyobi te. Uyobi sangote. Sango. Sione na zamu koloba ko baba buja uyoka ngate ni aza uloba. Pe kwanza kalisolo. Ikangwe sabo. Na kubanga tena zamu bali. Na bata mbali na kukufa mwasi. Bona na boza mwasi ya. Na ina ngalela pampa mko. Liboka. Nazuyoka yo. Naza na autorité. Naza papa. Mais moi ni nga za kumanke ngai. Ya wana yebu pianga tori moi wana za uyoka ngate. Soki na lobi na yebwe encore ya jara ni ticket. Moi ya na autorité ezalaka te. Ya wana kabisa ba masha na ngai. Baleki na ngai. Bayaya na ngai. papa liboka imagine toi mwana na mwasi imagine te yo solo ba imagine yo ba bien azala muta manger to zo yebise manger na sema kwa manger na mais solo ba kambo ita clair c'est quoi ça acha kumankenga imone wana za kumankenga iboyo boyo sikabena zangu yoye michumu kipama na zila tangu yoye ulobi makambo tuyoki yo fo uyuka tuyibisa yo comment faire ko usana na mwana wana ngudi ngamwe nga wa makanga uibe ndo na salela na lambile ndunda ba green yoso diamba na tire na kati akoya kawo comme des jours mon grosso non so boba via mwana akoya wana combien de mois wala muka atela 5 mois la muka atena ibe osibi conséquence mwana no kama zuyo kala yote aja una dikanga yo masha ngai yoko kusala teke omani biso ba tutumela ka diamba ate tu komi ko tu saka na bonne manière tu sana conseiller una peso pas au prigango salami boka omani bano yo ndenge na saka na bango est-ce que mona moko na kati na bango basimba masie basimba kate umona bango basala mukulu bakenda kupanza biloko ba mwana na yo soku dingi ayuki na yo fo ou sereye na sereye ou sereye vraiment sereye et oui kama kambona sama bazo sala nesa umona photo sera kai papa na psikoloko ku sereye na ndenga ba jete sereye nda yuka ke papa nde muta serenga oi mwana wana yaka yoka ngai il faut ne sereye sereye de moi na sereye de moi tinga mani afa serata wi moi mwana koleka yete mwana oyo boti akoleka to sereye penza tina tango na boye ça papa problème jana ne sereye mwana sereye moni bandelelo na tiki diamba na bana kumela ka bandi sereye penza mais le belo jana bangi na diambelo ko moko et papa ça meli papa mo kisanga soni et papa ça meli oh ba to ba sila na maternité kufa Ediamba. Peto ndenga jabu feri sasa na ba problème peto na mbuko yo. Kwa muta ba pesa discours to luinga si bateve kufa. Eh papa. Henga na mwana otia. Eh papa. Je lunga wana. Omani makambo feri sasa na ba defo. Liboka. Nana ubota mutaboite. Mwani longlo kola mkunke bima shashe na ndenga sima wana sikoza ubela ye. Tangu meli bongo mangobo. Kende semu wane. Na mwana bota te. Papa sereye. Telema. Tukushereye. Tema be bozaka. Yo sene famille biso ko mbata mbola pambe. Oh. Oya mwanga busi. Liboka masha. Nana for that.
Chico, nous n'avons pas pu serrer vraiment moi. Faut serrer, papa, serrer. Papa, n'a pas de loco. Ah, tu sais que nous bottons. N'a qu'à vous serrer. Serré. Serrer. Moni mango bon na muna kalukula za muntu oyo basalelaka ye basalelaka ye po tata mokolo boye tala nanu tata nzoto tala mwana oyo butu siko siko yoka sante liamba aliaka te ye namuna yozutikala yozutikala ukoma nao Laisse mon gosse, il a pété. Petit, tu sais, monsieur, c'est. Ah, nous petit comme un saliboka. Mon petit fils, c'est qu'il n'aime beaucoup. Tu goûtes à l'époque, quoi, hein? Ça, mais ça, on va venir serrer petit. Muni, les longs et yogi toli. C'est un yogi. Na goudana a pris des choux. Boss de boss. Il que malonda. Est-ce que mon gogo tire ça mon tabato? Faut netiner le quête. Atina ninga kamne quête me balasser zati. Papa, abi de chance à l'amour. Ada mundereti. Et que manda la paix. Faut pas faire ngai. Ah bon? Mikolo eza na boss moko. Normal. Ija awoka na nefa boss. Puta na mbongo na bango mandade kogeleza. Mais ye aza utine biso ka mbongo. Ah bon? Akibe pas sa mboka te. Mais aza utine mbongo. Ah, c'est qu'il y a ça transparent. Ajamda. Transparent ma paix, ya na za transparent. Ma petite sœur propre. Biso du lela ya na famille. Yo sala ka biso ba sira la beauté. Lelo biso ba to sala yo surprise. Voilà. Surprise, lumière surprise. Moi ça qui toko. Lumière na usemelo katana sekandambo. Chérie. Bonne. Non, kanda no bakope na uti simbi. Lelo biso to bongo selo kope. Chérie bakope simbi te lelo biso to bongo selo kope. Toi na surprise biso surprise ni. Lelo vie bongo. Ba pie biso conseil. Ba pie biso ba cadeau. Utu pesa kaka yo. D'autres luka pona yo petite rapport. Yo luka je pona biso te. Ozala moi si kitoko ça c'est en air. Alors aux université. Voilà. Yo ni aux université boy. Je vais vous dire à côté Ista. Il staff ou les commandes d'amour, ou t'es dans la case carré clair. Pour être papier au respect, pour être pas sur les papa. Et la seule de bon. Viens bondir. Avant hier je fais bondir, on te coûte à mon la pas de foot. Yo c'est payé la pas. On te coûte à na pas terminer, nous te sommes 1000 pelles ou pas. Dans la 1000 ou pas, on a acheté une brique dans une maison. Tu as ta batambon, tu as une surprise. Tellement quand on a mis au moins que tu as une surprise. Voilà. Lève-toi, prends ton micro. Mets-toi debout, mets-toi debout. Baisse-moi le bouc. N'attends sur le roi, la reine. La reine. Ma princesse. Kangamis. Kangamis. Au moins, le lot c'est là où on a un papa. Yabuga. Bougez-te. Bougez-te, hein. Au Kangamis. Kangamis. Au Kangamis. Vous avez mon abisso. Vous avez mon été. On a dit mon été Kangamis. Au Kangamis. Kangamis. Kangamis à 4. Kangamis surprise. Kangamis surprise. Ça va être surprise. Surprise. Ça va tomber sur. Les lots samoué. Les lots samoué. Quelle sorte de son façon?
sokomoni biso tulandi yo po tuyibaki makambo kosala desordre mangobo nayebisa ko chaque fois natiyaka yo papa mangobo champion bilonda shoyaya champion d'Afrique akoki kosepela na biloko boye tata mokie yoki tolina bino te tolina biso yango te oyibi makambo osali bible ezoloba na biso rasete le 24 de racide mope biso makambo apata ngube eza ya kopolo kudi yango nayebisi yo sere mwana me osere na bafoso oyo te osere mwana fo ofandisa ye opesi ye conseil koma kokuvivre sokobomi mwana sasi tutiki lelo nganda isalemi te tulandi yo bolingina sereye ndenge nini nasali oyo bulobi wana te osali yango te olingaki na sereye ndenge nini balufandisa ye opesi conseil napesa ye nini conseil papa libuka mete biso oza kuna